eloko boza na yo ezate bakisi bozo simba bozo bomana bino na binoka na pauvreté bozo na bino ça dépend na air nini ekotameli bino na pays ni na mboka ni na pesi bino basala mbote belé ndeka na lobaka ke star na bino yeyo journaliste na mosali na bino mo musala na bino la bino toujours basango ya vrai auto za toujours d'information na source awa biso tutia makamba lokota te makamba solo Star Monde TV la bino nde makamba solo na pesi bino bambote servante na bino ndeka na lobaka mosali na bino Deborah Bisa votre média antivirus na bango nde de longue jambe na bango nde na yekane na message na komina bino basango na bino na yebike na bunga ki mwa temps molai botinda ki ba message ba testo donc bobenga ki ba appel bo mitungisa ma ki merci na comprendre que voler langa fort rapina le labino fort na le labino ya trop moi santé tungisa ki mwandambo mais ça va Dieu fait grâce na za toujours en forme ya on a yekande to mesano no basango na ye vraiment na ye po tohana basangwa bien te tohana basangwa pasi makasi na communauté na biso congolaise basango eza vraiment trop bien te eza vraiment ya mabe makasi eza ko tourner ka na communauté na biso soki likambo oyo ezwi o soki etiki oyo ekekangi o soki etiki wana ekekangi wana soki etiki wana ekezwi wana donc pasi makasi pasi pe mawa na profiter na kopesa mbote na la patrona Ziza Star motema ya bato ya papa Noé na lela yo fort merci pona nyonso zosala pona ngai merci na assistante nous allez toujours wana na l'air na belaki merci mingi na lela fort patron na ngai ya cœur ngako mingi na papa Noé bo umela na couple no seko balobi zuwa te na couple bato oyanga noa Babylone na loba mingi te na loba mingi te na kobwaka mingi te po sango ya bien teza basango mabe makasi na uti sukozwa sango ya Michel Bakenda empoisonné Seigneur toke wapi mondo ezokende wapi moto aza na mabe na ye mais kokana liwa muninga foza vraiment démon satana côté la dame ninga poison on est déjà ko boma moto do bomi déjà et tel ka emo ka tuna ka ba prinae atuna ka ba prinae ya cercueil atuna ka ba prinae ya corbillard do atuna ba priya nyon ça peut déjà a ko ndamuli monai mais balobi pa nzambe impossible za la te pa nzambe za toujours possible pa nzambe nyonso za possible so nzambe alinga za na bomoy akozana na bomoy atabino bato botimula libulu ne soki nzambe alibi aza na bomoy akozana na bomoy akokufa te sangwana vraiment senga passe le na talaki yani ya mwasi azo ko informer biso ke Michel Bakenda base laisser poison na ki passe mingi na mutema na ki passe na bi congolais tozo kende wapi tozo suka wapi ki mutema mabengo ya nini nani on a sala mabete na mukili biso nesto za batama sumu biso nesto za batama so un fuko bato basala mabeko le Michel Bakenda bazali problème ni bozo landela bino bozaka na posa bokitisa mutu na etina sa mabele mais nzamba zali nzamba kosunga nzambe so alobaki akota na sa mabele akokota soki pa alobaki akota te akokota te quelque soit botele poison de nini nzambe abikisae koto zali donc na ki passe mingi na mutema na habité bato batele poison eza bato bazaka poche na ye ba camarade na ye bana donc banité famille na ye baninga na ye population na ye toyebi na biso te makambo nyonso toyoki kaka nanu ke bateli biso bateli ye poison information nyonso na kozwa po biso tolandela ba information na source
na star montive sakana te to landela ba information na source information nyonso na ozwa na source na kozonga isusu ana informer bino nde na mesana toujours ko former bino ndenge to mesana toujours ko sala bino musala ko lambela bino biloko oyo ebela ko bolia na appétit mais naza na mawa makasi naza su na mawa makasi ya liwa ya dadi kitambala ba comédie ba kufa na bango mais ya dadi esenga pasi moko banda mutunela la kinase na ko kota YouTube te natala concernant makamna natala batunde bazolele no kamutema passe donc liwana ezulanga na musala na mona lokwa na kufeli membre ya famille nanga na ka ba cher de poulet telemanga na lenga nzoto mobimba na bandu lela na musala ba collègue nanga musala ba yo tunanga Deborah problème ni Deborah nani akufi na mindele na donc na ba américain na la ça bon faut tini na lo ba bino ka passe na ka da mami fenge bando bimanga pas même un mois à tu es kunda pululu pas même ezaka ndeti ba un mois demi so pas même un mois à tu es kunda pululu kaka siko yo lisusu ezu susu ya dadi nzambe Seigneur Jésus-Christ babi topesa kaloko muna nzambe enda ebi nyonso moto atikala seko na mokilo ya se azanete biso nyonso tokokende na biso mais ezalaka bientôt kende na ta na biso ezalaka pe bientôt kufa liwa normal mais baliwa oyo babia dadi abeli tamulai babeli tamulai to banda komona ye santé vraiment ezalaki su bien te surtout les ba comédien ana liwa pululo bango so bakendaki so pe na kingaka kuna pa maman livre na mona ya dadi azokota otali santé otali dermage na oka pasi na motema na oka pasi mono na oka te otali pena moto mone pena ke aza malade otali pena ka malade ma se forcer a telemi na mbeto a se forcer a telema na mbeto pour akendeka ke ezwa quelque chose esunga ina malade na ye mais na mona bato bafinga na ba commentaire boyebeloni etelemisa ke wana tena malade na ye poza ki ne lokote ba combien na biso kongo ba kufa pauvre bazo kufa pauvre ba tike lokote na banki bazo tika nima pardon ba tika la bana bango lokote ba vanda kana ba mapanga famille donc makambo esala makana communauté congolaise ba kufa pauvre otena météo pas belle donc que mba malade toze la ka pa kufa po yango to comment zele ba comédien elo mtuto de la tete la bango so bakufa po mokile sepela po baba ndota ba contribution ba $15,000 baba ndota ba mbongo baba ndako sangana rena ba comédien nyonso ba sangana to kunde ndenge nini obino bo comment zele yango na yo biso to comment zela yango comment zele sabiso mais tona pasi ne pe na maladi pa kende kuna na kingatan ko zwa mbongo bokoma ko maba mo mike bokika nini sel bino nyos boki o kika ko zwa o choisate baba pauvre botika ko finga bango bane lokote ba comédien na biso ya Congo bozaka wana kosimba bakisi ya kobakala na maladi eloko boza nango ezate bakisi bozo simba bozo bomana bino na binoka na ki pauvreté bozo bwakela na ba maladi kana ki pauvreté emso motongo bwakela maladi azane lokote atakufa ozo lokote mais obwakeli maladi wana nyoso ka pasala musala be misala mpo sala be ba komo lela kaka mama na poto benga bakele makombe mama na États-Unis mama na Angola mama na nini obo komo lela ngol bana bino ba pauvre bo kuma na ba pauvre bo sima bakisa ba pauvre bo sa nyoso ba pauvre bo telema mukoni bo lungula ki mutema mabe bo tena ki mutema mabe mupandi oh bino bozaka na ba réunion so bato bakufi bozaka na ba réunion na bino na soka mutakufi ne bokomo kanga to kunde wapi to ke so pe wapi kuna so pe wapi kuna ya ba kongo na bino kuna na yebia ngote obino ndebo zana ngoma makasi ka yangwana à part ça bozana ki mutema mabe eni etondi bino makasi mekana eni na bokufa ka ba pauvre basa ngo pe poto bosimbela ba kisi ne mbele ngo poto e comme abe bokomi bokabani na bino donc si nous ala bomo na ka poto ona setikale stali binote et tele binote pasi na mutema pololo tolala ka to lamuki boy pololo kofi tolala ka to lamuki boy pololo kofi
pour la bella té et le côté to kata te ke pour de to kete da des aki na hôpitali abela ki pendant moi tamulai akufi na malade ya mutema donc to yoka ki mata quand même mais pour le to yoka et le côté bato mosusu kuna po akufa na souci po basundola ye akufa kibo tala se bino bozela ka muta kufa ndo banda bimisa malba bino bozela muta kufa ndo banda kosundi congolais pourquoi congolais zalaka nini yango ezalaka nini yango oh trop c'est trop botika maman liga batavanda calme botika vanda calme aboma bango azwa nini baza famille pauvre baza bakufa ka boye lo côté aboma azwa nini bango moko bazokenda ko simba bakisi na bango kotela baninga ba poison ko bomba na bango ko bakela baninga ba maladi bino maman live asal bino ni maman live azoboma ba comédie botika vanda kimia ba association de nouveau sali association wana ba comédie association telemaka so mtakufi naza vraiment déçu naza na motema pasi na ebité so na banda so ba théâtre na ba congolais na tala na ndako naza vraiment déçu makati naza vraiment motema dans motema na ngeza vraiment ya kozoka bozopesa pasi bolela kape bien tikana na bongama ba comédie balela kape bien bino boyo lela bino pena boye lela bolela propre ko pena ningo asakana bolela pena kitoko bo bamba na bokanga mana mabele comme so tona pe ba obela ba okanga même so pena mutwana kufi baloba na ate tema basamba na mowete so pena mutana kufi ba yokana ko to tema basamba pena mowete tozala ka wana bangono skala na tanga ya bebe bino so boye bo tandami wana bo bando kolela maboke msufu ko kangama so led dada zaki kuna mbeto hospital batana bazana bino nyoso te bokende ko tali bino nyoso te bolinga ka ko boko mo mona mutakufi bozo filmer mutu mutabwaka na chaîne na ya YouTube bozo filmer akoba ba camera ya kana bino nyoso boko maka bamona biso pe bamona ngande na lelaki kolela ne loko te bolingo nde ponte to eba bino bolinga na kate ata boleli bobamba mina se bosali nyoso bolinga na kate bana bolingo te bobokela na ba maladi kolela na bino sala biso lote naza dessin na ba comportement ba comédien bozami te mama be makasi bozami te mama be makasi botika biso ba kosa le ka kolela ba réunion ezanga mutuna makolo ba réunion no bosali sa so mtakufi bosali sa so mtana bomoni tana nde bazana bombe to hospital wana bobandi ko sasa bobandi ko sunga elo ni to ko sala po ba comédien na biso na mona ngoka na Congo Seigneur makamwele kaka na Congo na Angola na biso kuna boete na Luanda boete ba comédien na biso ba bonga gouvernement eyebi kwa donc o mona pena ko ba to sala musana bango hotel bango be musana bango la yango musana bango balela ostuneza ba sekisa to so tel bango na sala ba koma bibla ba tunyo so ba sala ba novela ba théâtre kuna na Angola bazaka na vie kitoko ba vivaka bien gouvernement supportaka bango ba futa bango ba salaire na bango ya bien ezaka nini na Congo ba Nigérien ndenge moko ba bunga kaka Congo ezaka nini na Congo nzambe kito sunga mboka omboko eza nini ki motema mabe congolais to kati moto na motema bloqué akangi kadena esili afongolais su te kadena ne tikale vandi ba polémique entre bango ba tete bazaka ona ot bayokanate ona baswanaka bozaka ka bongo vi mobimba yangwana obino bomesana trop c'est trop ndebe ba pena na anglais too much boza vraiment too much bokoma bojenga mutu bolelisa biso Ernest bozo décevoir biso ba fan na bino bozo décevoir biso ba fan na bino bozo lelisa biso Ernest bo pesa biso mutema pasi to tonga liwa ya dade pesinga mutema pasi na kokite pesinga mutema pasi tini na olo baba na olo bana mutema pasi vraiment tina niveau oyo bozo kufa bozo la nena lokwa ba soso bazo kunda bino lokwa ba mbisi na mai ba okende ko pêcher bino bo bimi groupe ba ke ba boke bino na cimetière timeba ko kolelaka bokanga melaka biso botelema bozwa solution
botika no ki mutema mabe botika na barankine na bino ya pamba barankine ezanga mutuna makolo botele mabozo so sapo bosila kabo bolanda na mulongo za mulai boluka no lo nyanzambe ya solo bolukelo nyanzambe ya solo botika kokele misusu kuna bakoma okende kuna na babaki bakoma laita bino sope eglise nini ozo sokola kabino kuna eglise nini yango wana ba eglise wana bakata mutwani yao mutwani yao la ba sisa ceremony bazu mutwani yao bazombi sinya azombi na bomba itale eglise bakomende bakekende eglise ndio wana za protection bolo bakake bokezwa kisi bolo ba bien bolo besika na stress katozo tokezwa la kisi kuna bokutana na ba musicien botika koloba eglise bakisi nemneza la yanini po bakisi nemneza sombanoza po bakomle babata kisi makasi bomeka na bino eza kutoyelelo te yakala bakisi nemneza bozwa jamais bokufa ba riche bokufa ka ba pauvre bebotika mino sala ba théâtre ngo bo bénéficier mnene lote basi bo bénéficier na kindumba mibala poto bakita bauta poto bayekuna balal bino bapesi bino be esili mibali pende mo basa poto bakoma kite bénéfice nemnende yangwana obotika mno msalango botika msala boke na ba Facebook babandolinga basi na ba Facebook bolingani normal botsala makamno so normal après mona tamboli pona mona tina ki comédie ngoteza kana Congo ki mutema mabeka kuna na Congo na biteke monde ante Congo kam beza mutema mabe na olo babiloko biso to monaka oto mona na misu po mama mususu ngana mona nazo mona na ba TV awa na bangola kuna na Luanda na tikala mona ngote na tikana ngo mona ngote na mona ngoka ana komuna na ba communauté mso congolaise esika kana mona makambo parce que bana mama kamna bango ba kitina bango ba mboka na bango mais ya biso eza trop c'est trop critique congolaise eza trop c'est trop eza too much e betsanga na mutu na ba tenir explication tipo anini bozo de voir biso ba fan na bino bo sala quelque chose bo telema somme tana ba moy somme ta kufitele na ba réunion bo discuter bo tina ba bende ba kufa bo discuter kana ba réunion o mboka ndeni aye nzambe na ba moy Nzambe na bon moy Nzamba sunga na pesi ba me condoléances na famille nyonso ya Dadi Kitambala ba me condoléances na famille ya Dadi Kitambala na pesi ba me condoléances na bana no na famille na yo Nzamba pesa bango makasi na ebeza pasi kobungisa mobale ngambe mbinga pena age no wana eza paso choqué donc biso ko bafana na toza choqué ndeti ngana ya choqué makasi na wako kate na za vraiment choqué makasi na wako kate bongo famille nao na biki batike na pasi bano batike na pasi misusu bazana o mikie na biki batike na pasi bazana kalisanga balingana eza vie nzamba za wana pona bakole autika bango top tia bango toujours le boko vraiment mais qu'on laisse trop belé na famille na fa Dadi Kitambala na pesi bango ba me condoléances naza mingi ya koloba maintenant loba mingi te yo pe Moïse Mbiye opemi po Moïse Mbiye nazalela na babombi mo po na yo Moïse Mbiye babombi onga nazalela yo Moïse Mbiye opemi akamne boliko sakana basi boliko mona basi lokote na bafana kwiti oyo bazanga mutuna makolo bafana kuta Moïse Mbiye bozanga mutuna makolo batimo bamema na lokwa mupepe ye ubo memani quelque chose ya na mabena amwasi droit ya base ezala Moïse Mbiye na ngola kota makolo te na mboka na biso kotano kutuma kolote sukano ka kuna na Congo na pona Luanda ba kane lokomeka te suka na Congo lo bosala babuzo ba mne ba vanti na mne zanga mutuna makoloana bafana kwiti be le kana te ba donc ba defanda ko to na matanga na lela ya Dadi na lingake mingi na bana uta classique wana donc na zanga disque te na nzela funa tikola mama disque na tena God na koma na ndako na koti na shamba na mali na bandota disque ya Dadi kani bona ngake mingi na théâtre sona moni ya Dadi te pulu te baba tumu ba sekisanga donc on sentit vraiment les noke sangwa Dadi surtout Dadi no na zaki pena choqué lokwa ba tubinga mbeli Moïse Mbiye na loba mingi te pona ko kata te ke si je ne bomba mi te Moïse Mbiye to zana yo ngana zana yo Moïse Mbiye na loba sima pe na lobe belé concernant Moïse Mbiye makambe beleza mtema na émission Moïse Mbiye ndo za bongo
yo mibali obolingi kosakana na basi naolamusa dossier no dossier nekundani te naolamusa dossier nokala mingi te naona pasi na motema mpona dadi akundama nano akundama na kosangisa basije ya dadi te mpona oki pasi na motema ne yo mwezi mbili yo na tio na mopanzi nsima bafani nyonso ya Star Monde TV babo moninga na dépasser ba limite na oki kanda makasi na motema bolimbisanga na aka moto na lela bino fort to komi ko chite na pesi mbote na ba ma copine na nga nyonso lelo kuna be na oboka mutu te donc na vraiment choqué makasi na lela bino fort yele na Paris motema batia papa David na lela bino fort yele na grande sœur propre maman ya ba lettre na portayo na cœur na lela fort ba gros bisous na otika la malamu donc aux à la bonne santé on peut sa famille nyonso mbote na pesi maman qui propre à fille ça bout de moi-même on a bien question maman qui ta comme camarade ma copine de tous les jours na pesi ba gros bisous na dio bala kala te mariage eza na mars babi famille bisa bout de famille ma pamba li kuna ndenge sana te biso to balaka dans ba gros bisous na bino so na lela bino fort ba abonné na biso sur Star Monde TV to kutani à la prochaine ba gros bisous beau cordon jamais na bossana cordon de moi-même j'ai na le fort cordon de moi-même des prix Congo cordon ba gros bisous ba mbote na ya trop yo jamais na bossana